Mandeko, mbote na biso. Shalom, assalamu alaikum. Tsikete kimi nzambe, emeka kozala liko na biso. Bandeko na ngai, lelo naye koloba nini na video oyo. Naye koloba concernant makambo ya coronavirus, et puis deuxièmement, nakomeka koloba likambo ya concernant ndeko na biso oyo akufaki na kati ya poto, oyo mwasi abomaki na kati ya ndako. Alors, tout d'abord, nakolingana remercier le bon Dieu, ya Allah, pamba te apesinga makasi nako kozala na moment oyo liboso ya video oyo. Po soki ezali mpo na ngai moko, ntango mosusu nakokoka kozala liboso ya video oyo te. Pamba te balobi nzoto ya motu sans spirit ya nzambe ezali eloko moko te. Donc the body without the spirit is dead. Eza même koloba yango na kati ya mokanda ya Jack ou James, na kati ya chapitre 2 verset 26. Elobi the body without the spirit is dead. En même temps aussi, soki totali na kati ya Genesis chapitre 2 verset 7, tokomona kuna tango le bon Dieu ya Allah asalaki Adam, azalaki na épave. Après avoir écouté brief epai ya Adam, nde Adam ekozwa spirit ya Nzambe akomi moto. Donc pour nango lokumu isonga pa ya Nzambe. Alors bravo and sister. Maladie oyo ezali aventure te, ezali joke te. Maladie oyo ezali très très sérieux. Maladie oyo ezali koboma. Maladie oyo ezali na frontière te. Maladie oyo ezali kotala race te. Maladie oyo ezali invisible, oyo ezali komonana te. Il faut que se protéger contre la maladie oyo. Éviter kopesa bato mbote ya maboko. Éviter epai bato bazali ebele, pas entourage bato bazali ebele. Éviter kozala soki otamboli, soki nano osukeli maboko na yo te. Éviter kosimba miso na yo, éviter kosimba munoko na yo, éviter kosimba zolo na yo. Pamba te eza aussi na moyen wana maladie wana ezali kokota na kati ya nzoto ya bato. Éviter aussi kopesa ba bisou na ba bese. Éviter aussi kosona mutu na pembeni au moins 2 mètres. Alors namoni kuna na mboka na biso baza kopia système kena voilà bambote kena voilà makolo oyo maboko te etu. Alors eza vraiment la sécurité mingi te. Pamba te ntango bozo kotuta makolo, alors beaucoup de gens peuvent mettre na moto. Ou non, beaucoup de gens peuvent mettre na moto. Alors on a considéré les amis nini qu'on peut se moins niamoske. Moto aboué. Na 2 mètres ils ça va. Mais il y a beaucoup de tout beaucoup de gens peuvent mettre na moto. Alors pour nango to me kozana ba norme wana, to me kozala protéger, to landela ndenge baza koloba pour na keno maladie wana et kokoza biso te. En même temps aussi tous à la panique te, tout comme ça on panique te. Ceux qui te comme ça on panique. Ceux qui te comme ça maladie yana que non, tout ça qu'on bang yango na niveau moko ya très élevé. Alors mingi bako bela maladie wana sans que azo yango. Que seulement na kokanisa na ko banga wana mona ubeli maladie wana. Donc tous yango na panique te, tous yango na ko banga te, tous yango mingi to se protéger contre maladie wana. Voilà. En même temps aussi, pour na ko loba. Oh mingi bato baza ko bossa na aussi. Maladie oyo oko fanda na kata ndako be ezu na kata ndako. Nole malamu. Maladie oyo okoki na oko banda te. Mais na kata ndako maladie na eko zo na kata ndako. Ndenge nini tanso botuna question ndenge nini obimite. Ndenge nini okutana bato te, ndenge nini ozalaki bisika bato bayebele te, mais ezo ndenge nini. Voilà un sister. Alors na kati ya ndako ezo moto ndenge nini. Tout d'abord tozana ba lettre ya na ndako, ba boîte lettre ya na ndako, ba lettre ya na ndako wana po ekoma na kati ya ndako na biso. Tout d'abord utaka musika etambulaka partout.
euti na grand poste na petit poste ba poste mene bena ngo ti e comment donc elandaka echelon donc ndaba echelon na iza na maboko ya bato alors who knows nana yebi soki moto asimbaki ya lettre wana azalaki ja atteint ana virus wana so azalaki ntie oyo akosolaki na lettre wana nobody knows moto moko ayebi te alors akozwa lettre wana aya bwaki na lettre na kati ya lettre na kati ya ndako na yo yo mpe sans le savoir innocent comme ozali ndenge ozali okebi ozwi lettre wana osimi na maboko na yo alors ntango osimi na maboko na yo oyebiki na ozalaka ndako na yo osalelaka moko te alors ozala kontamine pamba te na kati na likolo ya lettre wana molala wana ezali yo oyebi te okozwa ngo osimbi alors osimbi na monoko osimbi ozoloba ose contamine sans le savoir. Deuxièmement, oza na ndako obimi mpe te mongo ozwa ngo ndenge nini voilà oza na ndako na mbala mwasi oyo mbala abimaki libanda akendaki mwa shop azalaki na mwa 50 livres akei na shop asombi eloko bapesi ye retour change 20 livres 10 livres tu retour alors même aussi na mbongo aussi mbongo etambolaka partout na maboko ya bato mbongo etambolaka partout na maboko ya bato mpo ozwa mbongo na maboko na yo boye donc millions de personnes asimbi mbongo wana na bato basimaki mbongo wana soki aussi baza so atteint oyebi te soki moto asimaki mbongo wana peut-être asimbaki ezolo na ye asalaki nti asimbi mbongo wana donc alors yo osimbi mbongo wana mpe susu oyena donc mama zwana mwa 10 livres oyo soki ndenge nini donc simba wana soki déjà na kati ya mbongo wana elaki ate okozwa ngo lisusu mpo bato balobi maladi oyo ezali kose transforme ndenge nini bisika moto asimbaki soki aza na yango setikeli wana yo soki osimbi wana ekozwa yango na kati ya bisi osimbaki tre ya bisi wana yo kosimbaki wana mpe ekozwa yo donc yango azoloba okoza na kati ya ndako mpe ekuti yo wana alors nini tokosala ntango oza na kati ya ndako ntango baletre eza koya il faut kozala moins prudent ntango baletre eza koya na lettre box zwa maga olata osimba na baga wana eza kaka mpona kose prévenir kose protéger ekozala nango mpe eza nango te mais mpona kose prévenir mpona se protéger parce que na moment oyo toyebi ndenge ezali kotambola te voilà donc ozala na baga na yo lettre yo olata baga ofungoli yango tu etu voilà mbongo mpe doki mwa ekenge tu etu voilà ntango osomaki mbongo avant soki ndenge nifo maboko toujours sukola tu etu voilà eza vraiment très important alors concernant makambo ya ndeko na biso oyo akufi na poto awa oyo tomoni bavideo awa ezali likambo ezali mpasi mwasi aboyi mobali na kati ya ndako atie embeli akufi keno ntango ayaki na ndako ayekuta mobali aza kosolola na mwasi mosusu na telefone par conséquent na kanda wana azwaki mbeli na désordre atie mobali akufi tomoni yango awa ndenge bayaki bazwi mobali bakufi ntina oyuma ndenge moto akufaka tomoni bafoto nde makila partout tu yetu baswaki na ye pour 26 ans video oyo esali mpasi mpe esali mawa tomituni mpona nini boye mpona nini tokoma tinda maniveau oyo boye toza na nation moko eza bachrétien oyo toyebi na majorité biso bacongolais mingi baza bachrétien alors tota na bible kobanda na Genesis na Genèse tina Apocalypse Révélation bisika moko te Nzambe apekisi mpe alobi na motu kobala basi mibale te ezali te nali malamu kobanda na Genesis na Genèse tina Apocalypse tina Révélation bisika moko te ya Allah oyo Nzambe apekisi ke motu
abala basi mibale te ezali te mpo soki ezalaki mabe soki nzambe apekisaki yango mbele tokomona baprofete ya nzambe oyo basalaka makambo na volonté ya nzambe oyo ntongo basala makambo nzambe aza kotinda bango epe aza kolakisa bango ntongo basalaki yango cela veut dire epai ya nzambe ezalaki lisumu te mpe ezalaki mabe te na mokili tobangaka kosala makambo oyo nzambe apekisi biso bato moki tosala yango tobangaka yango nde ezalaka mabe me oyo nzambe apermetaka bato mokili basala ezalaka mabe te donc oyo nzambe apermetaki baprofete na basala ezalaki mabe te tota na bible la mèche azalaki na basi bone la mèche ntango so bokocomprendre te Caïn ntango nzambe abenganaki ye apesaki etumbu ntango akendaki kuna atruvaki mwasi baboti Enoch aselevé apesi na koma Enoch aye kobala aboti Irad aye kobota Meshu Joël aye kobota Meshu Sahel et puis Meshu Sahel aye kobota nani Lamèche azalaki na basi mibale Ada na Zila voilà tolongo wana totali na Abraham oyo le bon Dieu ya Allah abengi ozalaki ami ya nzambe azalaki na basi bone misato Hagar Sara na Ketura basi misato tolongo wana totali na David oyo nzambe abengi l'homme selon mon cœur azalaki na basi bone 8 tolongo wana totali Jacob azalaki na basi bone mibale tolongo wana totali Salomo oyo nzambe apesaki sagesse oyo kena moto moko te na mokili azalaki na yango oyo meme azali kosola na banyama na bandeke azalaki na mino to de parabole oyo toyebi azalaki na basi bone 700 femmes na 300 maîtresses donc 1000 nzambe amonaki yango mabe te mpona bango non pourquoi nzambe apermetaki baprofete na ye bazala ndenge wana babala ndenge wana pamba te epai ya nzambe eza mabe te eza mpe lisumu te me lelo ekóma na kati ya Congo na mboka na biso mobali soki abali mwasi akomisi mobali bien privé na ye toki akomisi mobali bien privé na ye akokobouge te akokosala eloko moko te donc akomi ya ye personnellement voilà ezalaka ndenge wana te soki bomoni emarche te esimbi te bokabani malgré la bible eza koloba bino kovala keno vala bokosala divorce te eza koloba yango wana na kati ya Luc 16:18 eza koloba yango epuis na kati ya Matthieu 5:31-32 eza koloba yango epuis obondaka mi Paul aloba yango na kati ya 1 Corinthians chapitre 7 verset 10 na 11 alobi ndenge wana alobi nini soki okabwani na mobali na yo okobala te kotikala ndenge wana omweke bosala réconciliation ozongana na ye wana nzambe aza koloba ndenge wana me bolandaka yango te bokipaka yango te tomona badivorce ebele esalamaka awa soki omoni mobali ke aza
tricher osa makambo oyo voilà que non yozo ko ngote boka bwana malembe ke okoma na niveau ya koboma mutu lelo bomiye yozo nini otika na mokili bon tu peut-être na prison tu et tout après que tu obima vie na continue okolinga tanga mosusu pe ozongobali mosusu pe obosani pe mais mutu obomiana mama na azana souffrance akosouffrir bana na ye bakosouffrir bandeko ne bakosouffrir baleki ne bakosouffrir baninga ne bakosouffrir donc ezalaka ndenge wana te soki marché te pokabana l'amiable kolongola vie ya moto boye eza malamu te atandamisa nzambe eza lisumu wana ezalaki kote ya bana basi alors mpona bandeko na biso mibale il faut aussi koevitaka makambo mosusu nalobi ya malamu na kati ya biblia bisika moko te nzambe apekisi mobali abana basi mibale misato apekisi yango te napesi bino baexemple awa ya bible ya baprofete ya nzambe bazalaka na basi bone na basi ebele même ata na nouveau testament epekisami te mosusu balobaka na vala te jésus mpe ezali kona alobaki na vala soki mwasi na mobali bakutani bakomi eloko moko nzoto moko flèche moko tu etu oui ezoloba ndenge wana mais elobi te kena vala kena vala ke epekisa na mobali abala mwasi mosusu elobi ndenge wana te eza maloba oyo elobimaki na kati ya na Genesis adamu tolobaki yango ntango le bon dieu ayekisala adam azalaki ye moko après avoir ayekimaki na vala adam aza ye moko alaisi adam pongi aye kozwa mwasi aye kosala mwasi na mopanzi ya adam azwi mwasi wana aye epai ya adam alobi this is my bone of my bone oyo ezali mikwa ya mikwa na ngai this is my flesh of my flesh oyo ezali mosuni ya mosuni na ngai par conséquent mobali akotika mwasi paroda akotika ndako ya baboti na ye bakofanda ye na mwasi bisika moko aloba te keno voilà ke mobali kobala mwasi mosusu te fo mwasi ezalaka moko balobango te ezali mpe te ndenge nalobaki kobanda na Genesis te na apocalypse bisika moko te nzambe apekisi ke mobali abala mwasi moko kaka ezali te preuve ane baprofete oyo ya nzambe oyo toyebi ya minene badavid ibrahim salomon jacob david bazalaki na basi plus ke mibale voilà alors mpona biso mibale na kati ya Coran eza koloba nini elobi bala basi mibale misato mine soki okokoka kosala bango égalité te bala seulement mwasi moko wana ezali le seul livre oyo nzambe atia na mokili eza na expression nazobakana vala bala seulement mwasi moko eli malamu bala basi na choice na yo na choix na yo mibale misato mine mais soki okokoka kosala bango égalité te bala seulement mwasi moko mpona biso mibale soki omoni ke voilà okoka kogere basi mibale te non bala seulement mwasi moko mpo soki okoka te ozala na je ya kokosa ozala na je ke no voilà mwasi yanda akuti na mwasi mosusu osala te eseli desordre mpo nini ozala laka ya vérité mpo ozokoka te soki omoni ozali oza na facilité ya kosala yango fandisa mwasi yebisa mwasi
Tengai, Nazana, moi c'est Moussoui, Nazana, moi c'est Baleboy. Voilà. À ça, comme on a besoin de ceux qui m'ont dit incapable de faire ça, pour éviter des problèmes, pour éviter ma camus, il fallait pas commater. Dans la carte, côté de moi, donc on a vu sur Kofi. C'est vrai que nous peut-être temps sous moment là, il y a les correcté. Moment là, il y a Kofa. Ils sont dans le prêter. Mais moi, c'est naïf. Avec le monde, na kata vie. Ils allaient passer. Ils allaient passer. Na kata motema. Puis na kata bateau. Na baninga, na bana, na ba maman, tout et tout. Ils allaient passer mingi. Tomeka, comme il est là. Tant, na moment où ils ont malheur mingi te. Tant ne mo qu'ils allaient paniquer. Tant ne mo qu'ils allaient na situation où tous allaient passer dans un moment où. Alors, conseil, où on a mis qui que se contribuer dans le moment où ils allaient yangoana. Tommy Lengela, faut se protéger contre maladie oyo. Bandenge yako prévenir yango ezali ebele. Bandenge yako kozala protection yango ezali ebele. Tozoyoka ba video, tozomona makambo ndenge na ndenge, bato bazokopesa ba schéma ya ndenge na ndenge. Bandenge mosusu balobi mpona kaka koprévenir yango ozwi vinaigre, ozwi ma 3 luta vinaigre otia na kopo oyo omelaka café. Ozwi aussi mwa mungu na luta moke mwa katikati yango otia na kati. Ozwi na mwa mai ya moto mwa moke otiaka na kati omeli. Eza aussi pour se protéger contre le coronavirus. Ok, bah nzela ezali ebele balobi touche meme na Rome. Bravo and sister. Oyo nazalaki nango mpona koloba eza yango. Ezalaki ya bino le grand maître Mohamed Ngambe. Tika ete lokumu mpe nkembo ezongo epai ya Allah. Merci.